Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Nzamba Pambola yo mutoza connecté nanga na moment oyo. Nous sommes dans la présence de Dieu. Mais bien-aimés, la Bible déclare: Christ en nous, l'espérance de la gloire. Tangu tozo luka Nzambe, tangu tozo belela Nzambe, tangu tozo poussa na présence Nzambe. Bien-aimé, ata lelo moni lo côté. Ata lobi omonite, yibake eza na mukolo moko o Yesu Masiya kotele mapa kokota likambo abomo inayo pe likambo na yo kozwa solution. Amen. Tangu tozo luka Nzambe, mais bien-aimé, faut pas qu'on désespérer. Faut pas qu'on la agiter, qu'on a monté ma moto. Parce que Nzambe, azana temps na ye oya salaka, azana temps na ye oya kangolaka, pe azana moment na ye oya yaka ko accomplir ba promesse na ye na vie ya bana na Nzambe. Bimi po Nzamba sa na kata vie na yo nanga. Ezo dépendre même pas na biso, même pas na origine na biso, mais ezo dépendre na temps na ye moko Nzambe. Temps o abongisa pour a visiter bomo na yo. Soki taone koki ato zalaki na pongi, bien-aimé, Nzambe wana ko visiter yo. Ato zalaki ko tambola na nzela, ato se retrouver si ko ebi mutute, Nzambe aza le maître des temps et des circonstances, a ko créer ba circonstances nyonso kaka po akokisa promesse na ye na kati ya bomo na yo. Ngai na yo Nzambe bengi biso na kati ya programme oyo. Il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Ezate poto se distraire, mais ça pour amema biso na kati ya délivrance pe na libération ya ba vie na biso pe mabota na biso. Amen. Nzamba linga kota libération na bomo na yo, Nzamba linga délivrer yo, a délivrer libota na yo. Bien-aimé ngana yo, tokoki ko continuer te ko vivre na kati ya prison parce que muto aza na prison, muto wana koki te ko simba bomengo. Muto aza condamné, muto aza esclave, mais bien aimé. Muto wana koki ko sepela na vite parce que muto ba condamné ye, ba depuyaka ye, ba botolaka ye nyonso, ba empêchaka ye liberté, ba empêchaka ye bonheur. Toza na ba promesse en Nzambe. Makambo Nzambe aloba na ba vie na biso pe na mabota na biso. Mais pourquoi makambo wana ezo se réaliser te? Bilime yo mutozo landanga, olota bandoto malamu. Pourquoi bandoto wana ti lelo eza ko se réaliser te? C'est parce que oza na kati ya prison. Ba prophétie ndenge na ndenge baloba na vie na yo, po na nini ezokokisama te? Bien Nzambe akosaka te. Mais Nzambe po akokisa promesse na ye na kati ya bomo na yo, esengeli abimisa yo nanu na kati ya prison parce que sika wana oyo kangami ata Nzambe apesi yo bato bakondane yo o baza ko maltraiter yo, baza lokola ba chef na yo bako depuye yo pe bako botola yo nyonso okotika la maboko pamba. Yango Nzambe alinga libere ngai na yo. Yo mutoza connecté nanga yeba ke lelo vi na yo kotika la ndenge moko te parce que Yesu Masiya koti likambo na yo. Tozo pambola Nzambe, tozo tika moment o na maboko na Nzambe au nom de Jésus. Éternel Dieu tout-puissant, Père de gloire, Koloto pamboli oza le maître des temps et des circonstances. Seigneur, merci pour na journal lelo. O sepeli ko sangisa biso na présence na yo. Papa tokabi moment o na maboko na yo. Mawana yo Yesu likola vie a moko na moko. Pe makila na yo purifier, sanctifier biso na présence na yo au nom de Jésus. Moli moment santu yako connecter biso na présence en Nzambe. Moli moment santu tondi sa biso na nguya. En fait que tango toko déclarer toko bondela ma bondeli na biso ezala na nguya pona ko bebisa misala munguna au nom de Jésus Christ. Seigneur, to tomboli yo na moment oyo tika nguya na yo ezala opérationnel pona ko libérer pe ko délivrer peuple na yo na moment oyo au nom de Jésus. To bengani nyonso ya envoûtement ya distraction, to détruire puissance nyonso ya ba voyage de pensée, to bengani yango pe to bebisi yango, to repousser yango mosika et cela au nom de Jésus. Seigneur, joie contrôle ya moko na moko to poussa na présence na yo au nom de Jésus Christ. Amen. Oui, mes bien-aimés, toza toujours qu'on continue na message na biso, toza na livre ya Exode, chapitre 8, tozo kene na verset 23, si na 24. Nous ferons 3 journées de marche dans le désert
et nous offrirons des sacrifices à l'Éternel, notre Dieu, selon ce qu'il nous dira. Pharaon dit, je vous laisserai aller pour offrir à l'Éternel votre Dieu des sacrifices dans le désert. Seulement vous ne vous éloignerez pas en y allant, priez pour moi la parole du Seigneur. Bien mes messages on zamba pesa ki biso toza ko continuer nango ndenge tolobaki na programme eleki Pharaon a komi koluka ko multiplier ba stratégie pour na koluka ko manipuler Moïse on zamba pesa ki mission Moïse on zamba pesa ki promesse et d'ici kende ko libérer peuple na ngai mais Pharaon lokola azalaki na posa te peuple Israël bazala libérer parce que bandaki ko bénéficier na peuple wana bango de bandaki ko salele ba travaux bango de bandaki ko fournir ba effort bazo nyokwama po Pharaon mboka na etongama bazo nyokwama po Pharaon na peuple na e bazala na kimia mais pendant que bango moko baza ko nyokwama baza ko lela Pharaon akanisi ko manipuler Moïse. Oh Moïse ntango nzambe atindaki ye nzambe esi apesaki ye déjà pouvoir nzambe apesaki ye autorité apesaki ye supériorité nzambe ayebisaki Moïse alobi kende epai ya Pharaon me ngai nazozalisa yo nzambe liboso ya Pharaon. C'est pourquoi Moïse aboyaki kofléchir devant ma proposition ya Pharaon parce que esprit ezalaki na kati ya Moïse ezalaki esprit supérieur ezalaki nguya na nzambe bien aimé nguya na nzambe muta dominaka yango te nguya na nzambe muta koki kokonza yango te muta koki ko manipuler yango te nguya na nzambe nde sengeli e dominer partout yo mwana na nzambe ozolandanga peuple de Dieu yo mtoza connecté nanga na moment oyo ndenge nzamba apesi yo mission ya kobondela pona libota na yo pona vie na yo zala libérer nzambe wana te déjà nguya na ye na kati ya bomoi na yo nguya wana ya nzambe ndenge za na kati ya bomoi na yo Pharaon akokoka te ko manipuler yo au nom de Jésus. Pharaon akokoka te ko dominer yo pour adévier yo bima na promesse ya nzambe ozo tambola na kati ya promesse ya nzambe ozo ko sala musala na nzambe po o réussir bien aimé okoti na promesse ya nzambe po o échouer te mais po o réussir o accomplir mission o nzambe apesi yo. Bien aimé Pharaon akanisi ko dominer Moïse mais molimo na nzambe na kati ya Moïse aboyi abingai na peuple Israël toko tumbela nzambe mbeka na kati ya Egypte te na kati ya prison te na kati ya esclavagisme te esengeli to bima to kende koluka nzambe na désert to tumbela ye sacrifice po to sala nini o nzambe akoloba na biso toko to sa Pharaon te toko yoke la Pharaon te mais toko yoka nde mungongo na nzambe. Bien aimé soki okomi liboso ya Pharaon soki okutani na mutu moko boy o alinga meka ko manipuler makanzi na yo adevio na promesse ya nzambe bien aimé ko bungise likia te zonga na présence ya nzambe kende ko luka nzambe kende ko consulter nzambe o ya pesa ki yo ba promesse yenda ko peso ba directive lolenge nini ko tambola po okende ko simba promesse na yo. Amen. Tozo continuer mes bien-aimés. Tangu Moïse a résisté liboso à Pharaon nzoka Pharaon zalaki na intérêt ye intérêt na ye ezaka kake kanda ya nzambe elongwa likola bomoi na ye intérêt na ye ezaka kake ndenge nzambe bandaki ko torturer na peuple na ye posa na ye ezalaki nzambe alongola jugement wana likolo na bango. Yango Pharaon aye koyebisa Moïse alobi lokola bolingi bokende mais avant bokende bobondela nzambe na bino parce que makambo nyonso jugement nyonso oyo bandaki kokoma likolo ya Pharaon ezalaki kouta epai na nzambe. Yango Pharaon ayebisi Moïse alobi kende kobondela nzambe po ete nzambe alongola etumbu oyo likolo na nga mpe na peuple na nga. Bien mais toza toujours qu'on continue. Livre ya Exode chapitre 9 tokei na verset 1er. Non, toza na livre ya Exode chapitre 8 tokei na verset 27 28.
Nous allons lire la parole de Dieu. L'Éternel fit ce que demandait Moïse, et les mouches s'éloignèrent des Pharaon, de ses serviteurs et de son peuple. Il n'en resta pas une, mais Pharaon cette fois encore endurcit son cœur, et il ne laissa point aller le peuple. Tokembalamo qu'on a chapitre 9, verset 1er, nous allons lire. L'Éternel dit à Moïse, va vers Pharaon et tu lui diras ainsi. Tu lui diras ainsi, parle l'Éternel, le Dieu des Hébreux. Laisse aller mon peuple afin qu'il me serve. Si tu refuses de les laisser aller et si tu les retiens encore, voici la main de l'Éternel sera sur ton troupeau qui sont dans les champs, sur les chevaux, sur les ânes, sur les chameaux, sur le bœuf et sur le brebis. Il y aura une mortalité très grande. L'Éternel distinguera entre les troupeaux d'Israël et les troupeaux des Égyptiens. Et il ne périra rien de tout ce qui est aux enfants d'Israël. La parole du Seigneur. Bien-aimé, tangu Moïse a bondeli Nzambe. Nzambe ayoki libondeli ya Moïse. Nzambe alongoli ba mouche wana o ba envahissaki mboka Egypte. Nzambe alongoli ba mouche wana. Tangu Moïse amoni ke intérêt na ye kokisami, ye ozaki na posa Nzambe alongola ba mouche na mboka na ye. Tangu amoni intérêt na ye kokisami, bien-aimé, Pharaon a dire sur lisusu mutema na ye. Aboyi ko libérer peuple Israël. Bien-aimé, monguna po libérer bon moina yo. Akotika yango facile parce que yazo bénéficier na vie na yo. Une fois ya libérer yo, ya ko échouer, ya ko kweya. Puissance na ye ko sila, makasi na ye ko sila ako perdre. Yango wana aza ko résister. Po ayebi soki a libéré bon moina yo, malheur e ko zongela ye. Soki yo zui liberté, soki vi na ye zui délivrance, kolele kokota na ngambu na ye, parce que yaza ko jouir. Tangu yo za ko nyokwa mande yaza ko mata ba grade, aza ko mata ba puissance pas zo koma toujours makasi. Azo lia na makila na yo pe ya bana na yo. Yango azo linga te ko libérer ngai na yo. Mais cette fois-ci, tangu Nzamba telemaka, muto a résistaka te. Pharaon a ko libérer bon moina ngai na yo. Alinga te. A ko libérer ba vie na biso au nom de Jésus. Bien-aimé, yo ka liloba na Nzambe. Tangu Pharaon a résisté lisusu, ko libérer peuple na ye. Nzamba yebisi Moïse, alobi yebisa Pharaon, cette fois-ci, nazo kota nelanga na ye, nazo banda ko détruire banyama na ye nyonso. Mais nakotia différence entre banyama na ye na ya peuple Israël. Bien-aimé, tangu Nzamba azo kota, azo ya ko beta Pharaon, ngai na yo tokozala épargné. Tangu Nzamba azo kitisa jugement na ye na mboka ya Egypte, ata to se retrouver toza na kati ya Egypte, mais ngai na yo tokozala épargné parce que Nzambe alobi azo distinguer biso. Nzambe azo distinguer peuple na ye. Nzambe azo distinguer ngai na yo. Nesika batu bazo lela, ngai na yo tokolela te. Parce que malheur ezokota en Egypte, eza des jugements ya Nzambe. Nzambe naza ko juger Pharaon na peuple na ye, po batika peuple na Nzambe bazala libre, bazwa délivrance na bango, basalela Nzambe na kati ya liberté. Yango na moment o bien-aimé, yo ki liloba na Nzambe, esika oyo zali, banda ko tombola maboko na yo, banda ko pambola Nzambe. Pesa Nzambe merci, Nzambo alobeli yo na pokwa lelo. Nzambo atindi liloba na ye po eya kosala misala na kati ya bomoi na yo. Pepe sa yo lisusu makasi ya ko continuer ko persévérer ko luka Nzambe po ete lobi yo ko simba délivrance na yo, po ete lobi libota na yo ko kangolama, quel que soit dire esclavagisme o yo umeli, o libota na yo umeli, metango ekoki o Yesu alinga bimisa yo. Pambola Nzambo alobeli yo au nom de Jésus-Christ. Pesa Nzambe merci mes bien-aimés.
Merci Seigneur Jésus. Merci pour na liloba na yo na pokwa lelo et ko telemisa biso to continuer ko belela yo parce que tangu na yo koki oya ko libérer biso bana na yo au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Yo ka bien-aimé. Toza na minute mukie to komi presque na suka. Banda koyebisa Nzambe. Nzambo ya banda ki ko juger Pharaon. Namboka mobimba Égypte, Nzambe wana bongwanite. L'Éternel des armées aza capable. Jugement oya sala ki likolo Pharaon, aza na makoki ya kosala ngo lelo likolo muto akondana ki bomo ina yo. Bien me tombola maboko banda koyebisa Nzambe. Akitisa kanda na ye. Likolo homme fort nyonso, mutu nyonso akondana vi na yo. Oya kondana libota na bino, oza ko maltraiter bino. Nzambo akitisa ki jugement na ye na mboka Égypte. Akitisa jugement likola banguna na yo. Bien me banda ko bele la jugement ya Nzambe. Ekota na ngambu ya Égypte, na ngambu ya banguna na yo. Banguna ya libota na yo. Ba o ba telemelaka bino po bosimba promesse ya Nzambe te. Ba o ba telemelaka bino po bomona clarté na vie. Po bino botika la bata kolela bango ba sepela na place na bino yebi sans Nzambe akende ko frapper ndenga tendaki ko frapper na mboka ya Égypte ba troupeau nyonso ya Pharaon ndenge Nzambe akendaki ko frapper ba troupeau nyonso ya Égyptien Nzambe akende ko frapper nyonso tu o banguna na yo ba ko produire o bango ba ko sala Nzamba kende ko frapper yango batika la par terre au nom de Jésus. Bien-aimé, bele la kanda na Nzambe. Bele la kanda na Nzambe. Soki Nzambe wana akitisi jugement na ete likola Pharaon. Pharaon ko libérer yo te. Pour Pharaon libérer yo esengeli Nzambe akitisa jugement na ye. Na mboka na ye, na ba serviteur na ye. Au nom de Jésus, bandako bondela na kombo na Yesu. Merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur pour ta puissance. Merci pour na loboko no yanguya. Oye ko kangola biso, oye ko kitisa jugement na ngambu ya Pharaon, pe na mboka na ye mobimba. Pe na bolingo na yo Yahweh oye ko distinguer biso peuple na yo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. Nzamba pambola yo mes bien-aimés. Nzamba pambola yo muto bondeli na ngai longo. Nzamba pambola yo muto se disposer koyoka liloba na Nzambe. Yeba ke Nzamba amoni yo, Nzamba amoni libota na yo, pe Nzambe wana tangu na ye koki po a se manifester puissamment na kati ya bomoi na yo. Bilme toza toujours ko continuer na ba programme na biso. Kala mingi te tozo kende ko clôturer, mais avant to clôturer Nzambe déjà koti likaba bomoi na yo. Petit to kende ko sukisa yo kotika la ndenge moko te parce que kozala libérer pe nyonso ya ye ko fungwa na kombo na Yesu. Yango wana partager pe vidéo pour le bande comme susu baya ko rejoindre biso na kati ya programme otoza na yango soki na nous au s'abonner te mes bien-aimés na invité au s'abonner parce que okozala na ba programme nyonso tout ndenge Nzamba ko tambwisa biso na présence na ye. Vraiment te kutani à la prochaine. Que Dieu vous bénisse.